Merci mingi, Mama Rosalie, mpona kopesa ngai maloba. Kaka ndenge tozali koloba ntango nyonso tu ete bandeko, tomikosa te, bapeuple congolais, mpo ete bozala te ke bozali koloba ete tozali kosala lutte, tozali kobunda, mais lutte moko bozali kosala yango dans le vide, dans le néant. Bandeko, lelo ntango bino bolobaka tokoki kosala marche, boza kosala bamarche, boza koganga. Ntango bazali kotala ete bato yango bazali kosala bamarche, banani baleader na bango? O Ngbanda. Mais bamindele baza koseka bino. Bandeko ba bolingo, bino bozali kokamwisa nde mokili. Lelo babiloko mosusu oyo bino bozali koloba, il faut à un moment donné botalaka. Bandeko, baviol mingi oyo bino bozali koloba, baviol, baviol, soki ozali mutu oyo olingi koluka information na kati ya source te, okoyeba te. Lelo bazali koloba baviol ya Congo kuna na Est, banini, mais toyei komona ete baviol mingi, beaucoup, bapourcentage ebele ezali kaka biso na biso bacongolais nde na Est nde tozali kosala baviol wana. Alors guerre na bino bozali kobunda ezali vraiment mpo na nini? Au lieu kutu ya koloba ete bon, tosala lutte ya bacombattant na ndenge tokende na Est mpo tokende kointercaler, toyebikisa bamama wana, rien, mpo ete kaka basoda ya mai mai bango nde bazali kovioler bato wana. Mpe bomonaki dernièrement basoldat ya FARDC, bakangi bango na côté ya Est, basambisi bango mpo nini? Bazali bapromoteur ya baviol. Mais ntango bino bozali koganga: "Ah non, baviol, barwandais, banini", oyebi ke sikoyo na bamindele yango mpe bazoseka bino, bazobatala bato bayebi politike te, mpo baviol ebele baye komona ete eza nde bacongolais bango moko baza kosala yango epai ya kaka ya basi ya bacongolais. Vraiment, boza komona te ke babiloko mosusu yango wana bamindele yango baza kolinga koassister bino te, mpo baza komona lutte na bino boza kosala yango kaka koganga dans le vide. Ndeko, avant ya kosala lutte mpona koloba ete naza kobunda mpo na mboka, zala na base oyo ke lelo soki bamindele baye kotuna yo eloko nini ozosala lutte na yo, oprésenter yango. Mais yo, ntango oza koloba ete ah, naza kosala lutte mpo ete barwandais bazali kovioler bamama na biso na côté ya Est, mais ntango bakokende kosala baenquête, eza kotomber ke bacongolais kaka nde baza kovioler bacongolaise. Boza komona te ke lutte na bino ekoti mai? Mpe bayaki su kodévoiler ke basoldat ya MONUC mpe bakotaki na kati ya jeu ya makambo wana. Mais basoldat ya MONUC babandaki kosala yango pamba te. Basoldat ya MONUC bazalaki kosala yango en complicité na bacongolais. Ozomona alors bamakambo bino boza koloba oyo barwandais baza kovioler bamama na biso, oyebi ke babiloko mosusu boza koloba, avant ya koloba bo yango toza koloba, il faut kotangaka na info, il faut kotangaka, kolingaka koyeba bamakambo. Bamakambo mosusu eza koleka, boza kosala ete boza kokangela yango miso. Bango bino bozali kaka soki balakisi bino vérité ya likambo, soki bomoni ete vérité wana ezali na désavantage na bino, bokangeli yango miso, bolingaka kolobela yango te. Yango na tozali koloba ete lutte na bino bozali kosala yango, bokoréussir te, mpo ete bozali kolinga kobwaka vérité. Vérité bolingi kotala yango te, bozali koloba kaka bamensonge, bamensonge, bamensonge. Alors wana lutte nini bozali kosala? Boza koloba oyo baivoirien, batunisien, mais bino bomoni bato wana baza kosala balutte na bango na kati ya mensonge neti bino. Lutte na bino bozali kosala yango kaka na mensonge, na kati na bosaleté nyonso. Ezali mawa mpe pasi. Bochanger système. Mokili ese baye bino, même bamindele basi babaye bino. Boyebi ntango bogangaka Barack Obama alobi boye mpo na Congo, totalaka bino, tozoseka. Nde esika tomonaka tobi ya bato oyo bayebi politike te, bayebi politike te. Bino bokanisi makambo oyo balobaka na moi boye, yango nde makambo bino bozali kokwaka na yango. Bakoki koyebisa bino makambo, mokonzi akoki koleka devant micro, alobeli na bino: "Tala boye, tala boye, tala boye", mais oyo alobi eza yango te. Yango tolobi ke boza na présence d'esprit te. Okomona bango: "Ah, Barack Obama alobi boye mpo na Congo." Ale, bango wana na internet babandi kokomakoma. Bokola, bokola, botika bozoba, bokola. Bamisusu bazali koya o oh, politicien. Okomona politicien yango mpe aza kosala badéclaration, français ya malonga mpe ayebi te, mais oza politicien moko ya court métrage, okokende mosika te, mpo ntango okokóma ete liboso ya baétranger mpo ete obanda kosala badéclaration na yo, okokima, okoponioka, mpo français oyebi te. Ezali mawa mpe pasi. Politike ya Bacongolais, aventure na baaventure, comédie na comédie. Alors botika bacomédie. Toyebisi bino ete soki bozali korêver ke bokozwa Congo, bozali nde korêver, mais bozali kobosana ete bino bato bozali koganga: "Ah, biso bakombata, biso banini." Mais tolobaka na bino ete mokolo oyo ekozala ete bino moko bakombata bakomi koattaquer bino na terrain awa kaka na kati na poto oyo bino bobetelaka tolo, nde bokomona ete kikombata na bino ekosila kala te. Toza koyebisa bino, bokomona ndenge bamisusu bakobanda koattaquer bango kaka na kati ya terrain. Topesi bino mikolo ya kotanga Paris wana, bokomona ekoyinda. Bakombata mosusu baza koganga, bakombata bakose retrouver na prison, mpo ete bitumba moko ekobima kuna kala te. Wana ezali promesse topesi bino, ezali lokola flèche oyo tobwakeli bino. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi, papa Roger, mpona kopesa ngai maloba. Nabanzi ete oyo tozalaki na yango mpona kotalisa na bapeuple congolais, tozali clair na oyo touti koloba. Bandeko babolingo, tokomi na bapays développé. Boyebaka kotalela politike na bino ya mboka na ndenge ya sens ya malamu. Botika kotalela kaka politiki na bino ya mboka na ndenge ya ntango ya ex Zaire. Bozali na bapays développé, mais bozali kodévelopper te. Ezali kokamwisa kaka oyo tozali na mikili, tozali na mikili, mais okomona moto azali koraisonner neti moto azali na mboka, na village kuna na Congo. Kititre na bino bomikumisaka oyo bana ya mikili, bana ya mikili, toza kutu komona yango te. Na bato oyo bazali na Congo baza koraisonner kitoko koleka bino bato bozali koloba biso bana ya mikili. Ezali mpasi mpe mawa. Yango toyebisi bino ete il faut koyeba yango, bapeuple congolais. Oyo ezali lisusu temps ya liseki te. Oyo ekomi temps oyo ete totonga mboka na biso, mboka na biso ekende liboso, mpo ete mokili eyeba ete tozwi quand même un pas à l'avance, au lieu ya kozonga kaka nsima ndenge tozalaki na ntango ya Deuxième République, oyo nyonso tu bakoloba kaka kondima, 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 sans que toyeba même ke makambo oyo bazali koloba ezali mabe to malamu. Yango ete oyo tozalaki na yango, yango wana. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali nde na nsima. Ngai mama Rosalie mpe papa Roger tokotalisa bino eloko nini oyo tobombeli bino na nsima ya bangonga. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zuma Elbin tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosiki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.